Etikala kotika moto te oyo amipesi epai na ye. Bakambi ya mbulamatari elimboli mfumu za luyalu bakopesa bakambi ya bambulamatari bakopesa na nzoto na ngai ya mosuni kimia te, kasi bakolinga te ete nzoto na ngai ya mosuni eloba, kasi bakokoka kobuka te oyo o mosala oyo nabandaki to oyo nasali, pamba te mosala mwango mowuti epai ya Nzambe Tata na biso. Ya solo, bomoto bwa ngai, donc kinsuni kiame, ekozala na kosambusama mpe bongo na pasi, kasi bomoto na ngai ya molimo, donc kimpembe kiame, ekozala na bitumba na maye manso oyo ezangi, ekozala na bitumba na baye banso bazangi bosembo to na maye manso bazangi bosembo mpo na biso to mpo na baloposo moyindo, mpe bongo na mokili ya molili oyo ba colonisateur to bakonzi oyo bakonzaki biso bayaki kokotisela biso. Pamba te natindamaki mpo ete nakoka bongo kobikisa bato ya Kongo kula minkangu ya Kongo mpe loposo moyindo ya mokili mobimba, donc zindombe za zuku. Moto moyindo akokoma mondele, mpe bongo moto mondele akokoma moyindo. Pamba te ebandeli ya molimo mpe bongo ebandeli ya molimo oyo pamba te maye mabandisi molimo mpe bizaleli oyo toyebi ekozala bongo na bozindo nyonso kobebisama. Bitumba ekokoba na mokili mobimba. Kongo ekozwa bonsomi mpe Afelika mobimba. Kasi mibu miye mikolanda, bonsomi ya Afrika ekozala matata mpe pasi. Pamba te bakambi ya yambo ya Afelika oyo ekozala na bonsomi bakosala na ntina ete mondele akoka kozwa mbano, bakosala na ntina ya mbano ya mondele. Matondo mingi, motelemi nanu wana. Balongo yenge muzulu, yenge vantoto, Mfumu Kimbangu atelemi liboso ya bato, alobi: bandeko na ngai, bosimba boye. Solo mpenza molimo aye kolakisa ngai ete siko ngonga na ngai ya komikaba to ngonga na ngai ya kokangama ekoki. Bapaya baye kokonza biso, leta balingi bazipa solo oyo nayeli. Nzoto na ngai ekonyokoma makasi, bakolinga bavandisa yango nazanga koloba, kasi bakokanga nzoto, bakokoka kokanga molimo te, mpe bakokoka kokanga maye nayeli te. Balongo yenge muzulu, yenge vantoto. Mfumu Kimbangu bazolakisa ye pasi oyo ye akoyoka. Abeti yango lisolo, akonyokwama makasi. Ye moko kaka te, na ebele ya bato bakonyokwama mpo na sango oyo ye ayelaki. Ye aye kobikisa milimo, aye kobikisa bato ya Kongo mpe bayindo banso. Abeti sete, ye Mfumu Kimbangu, molimo ya Tata Mokeli. Ye Mfumu Kimbangu atindamaki na Tata Mpungu Tulendo mpo akangola milimo ya Kongo mpe Afrika mo mpe bayindo ba banso. Nabanzi tozolanda wana. Bonsomi ezobanda na Kongo ti na bayindo banso. Wana elobi Mfumu Kimbangu. Minyoko ekozala makasi, kasi nsima na yango bitumba mpe ekozala makasi. Nsima ya bitumba wana, Afrika ekozwa bonsomi. Kasi na bonsomi yango, bakonzi ya yambo ya bokonzi wana, bakonzi ya yambo ya bonsomi, Bakokaba bonsomi ya bayindo bakosala mpo na kosepelisa loposo pembe, elobaki bongo Mfumu Ki. Kaka telemela wana, zala kaka okokoba na yo. Ah, bandeko na ngai, soki tozwi ba independance, soki tozwi ba independance ya Afrique, ba premier dirigeant ya Afrique bango nyonso ba servir Afrique ou bien ba servir Europe. Basepelisi population, basepelisi boyindo to basepelisi kimundele. Siko oyo alobi makambo wana na 1921, alobi boyeba boye, konyokwama ekozala, bakokanga nga na konyokwama, me nsima na yango Afrika ekozwa bonsomi. Ata ndenge bakokanga ngai, kasi likambo ya Tata Mokeli ekokangama te. Ekokangama te. Yango wana ekomema biso ti na bonsomi. Mais na bonsomi, ba premiers dirigeants bakotrahir, bakoservir mindele. Yango wana te tomoni na miso na biso. Alors soki yango wana tomoni, est-ce que Mfumu Kimbangu ya 1921 aza ya lokuta to aza ya solo? Parce que mosakoli ya solo bandimelaka ye soki alobi likambo, likambo yango esala nini? Ekokisa. Siko oyo Mfumu Kimbangu alobaka ekokisama to ekokisamaki te? Na ntango ekokisami, elingi koloba aza mobikisi ya so mpo ye moko alobi aye kobikisa Kongo, aye kobikisa mpe bayindo ba e. Na ntango yango mwana nanu ya Kongo esengeli azala moyini to esengeli azala molingi wa yambo ya Mfumu Kimbangu? Tala na kati ya pasi, balaki ye pasi, asali te lokola bamosusu oyo bobetelaka maboko na bangambo mosusu. Tala bino bomibetela nano maboko mpo na Mfumu Kimbangu na bino. Bino boza mayele. Ah, bana Mfumu Kimbangu mayele, boye bopona, boye bopona. Tala, eza kofinga te, mais oyo mpenza bazokumisa ebele batondisi awa. Ntango amonaki liwa, azoloba nini? Tata, soki okoki kolongola yango. Azolenga. Me ya biso, ye moko asilisi koloba na ntongo, ake komiti. Aza ya bolembu to aza ya nguya? Balongo te, aza ya nguya, aza ya bokasi. Nde bongo mpo na azala na nguya wana, lobi na ntongo akende komitika, hein? Po aloba ete nasi nayebaki manaka. Alors na ntango yango bitumba ekozala makasi, bitumba makasi kati na loposo pembe na bayindo, mibu 30 na minioko. Nsima na yango bayindo bakokangolama, bayindo bakokangolama. Lelo tokomi batrahir, bapremier dirigeant batrahir. Me nsima ya trahison awa kaka na Congo, awa na Congo oyo Mfumu Kimbangu alobelaki, tokuti resistance sikoyo. Ete resistance ezali te, bamindele boko mpe mingi, bozwi mpe biloko na biso mingi, botikela biso bonsomi. Na periode oyo eza bilaka ya Mfumu Kimbangu alakaki. Bandeko na ngai. Soki tokomi na tango oyo lelo, tozomona ete Mfumu Kimbangu alobaki bako trahir, mais sima na yango, sima ya trahison, tata koba moke. Alobi boye, Kilikili ya makasi ya molimo mpe ya biloko ekozala. Bakambi oyo wana tolobi bakambi ya yambo ya Afelika bakomema to bakokumba bakambemi na bango na toli ya mondele na bitumba ya makasi mpe bongo kobomana bango na bango. Ba guerre ekozala na Afrique, ba guerre. Est-ce que na Afrique ya ba guerre tozomona to tozomona te? Ba dirigeants ya Afrique bako diriger Afrique sous direction ya mundele, donc mundele azokamba bango po bango donc toli ya mindele yango wana bango bakokambela Afrique. Mfumu Kimbangu aloba yango na 1900. Oyo toza komona lelo ezali makokisi ya bilaka ya Mfumu Ki. Likokisi. Sima na yango alobi lisusu nini? Bobola ekoya makasi. Ebele ya bilenge. Bobola ekoya makasi. Ingeta. Ebele ya bilenge bakotika mboka to mabele ya Afelika na elikya ete bakende koluka bolamu na bamboka ya mindele. Ti na lelo bazo kende kutu ti na ba Amerique ti kokende na mikili ya poto Mfumu Kimbangu aloba yango kala. Bongo te? Donc oyo nionso tozo mona Mfumu Kimbangu asi alobela yango le 10 septembre na Mbanza Sanda. Alobi bayindo botala manaka na bino malamu nazo tikela bino yango lelo. Botalaka bilembo bia bileko bia. Ingeta o ba tata. Bilenge bina bakoloba minoko nionso ya mindele. Français, anglais, boni ekomi kaka moi je m'appelle comme vous me voyez ici je suis hello my name is Mister. Pasi po batata. Bilenge bina bakoloba minoko nyonso ya mindele, mpe na kati na bango ebele bakosepela na bomoi ya mosuni ya bamindele. Ingeta, bakotia tshoko, bakolata periki na ba meche, bakolata serre corps, bakokoma ba mama bidenda na ba tata bidenda, bakolata ba pantalon kata fumbwa, koba kaka tata. Mpe bakokoma bisalelo ya mindele. Ah, bakokoma bisalelo ya mondele akozwa bango mpo baboma boyindo na epasi. Tokoba tata, tokoba. Bato bakokufa ebele. Oh la. Kati na bango bamisusu bakozonga lisusu te mpe bakomona baboti na bango lisusu te. Ekosenga ntango molai mpo ete moto moindo azwa bokoli ya molimo to akoma na bokoli ya molimo. Bokoli oyo ekosunga ye akoka bongo kozwa bonsomi na ye ya mosuni. Nde bongo ekoya etapi ya misato. Ah, soki biteni wana mibale eleki, nde tokokota na eteni ya misato. Yambo ya bokoti na eteni wana ya misato, bandeko na ngai, Mfumu Kimbangu, nsima ya kosakola maye wana nyonso, Amilengelaki. N'eteni ya misato alobi nini? Mokonzi ya nguya akoya na bokonzi misato, bokonzi ya molimo, kinzambi, bokonzi ya misala, kimazayu, mpe bokonzi ya kokamba kimayala. Ingeta. Bokonzi boni misato. Nakozala ngai moko motalisi to nakozala ngai moko na kati ya mokonzi wana. Ah, mokonzi wana, Mfumu Kimbangu ye moko akozala na kati ya mokonzi yango wana oyo akoya. Ingeta. Nakosilisa maye manso ya mabe oyo moto moyindo amonaki, pamba te wuta kala eza na loposo moko te oyo emoni pasi lolenge wana. Wuta mokili ebanda nanu bato banyokwama ndenge biso bayindo tozonyokwama te. Yango wana ye moko Mfumu Kimbangu akozala na kati ya mokonzi wana na ntango yango akoya mpo asilisa pasi na bozoba ya bayindo. Tata. Bokoba kotanga Biblia. Ah, botangaka ba verset mais balobi te ke bondimela Bible. Mais alobi botangaka yango mpo na nini? Bokoba kotanga Biblia, pamba te na kati ya makomi na yango nde bokozwa molimo ya bososoli. Ah, lokola ye moko mundele, mpo ye moko Mfumu Kimbangu atangaki mokanda yango. Alors ntango bakangi ye balobi nini? Il a interprété la Bible de sa façon. Donc mpo na ye, Yezu aza mobikisi ya mokili mobimba te. Ayaki kaka mpo na mameme ebunga ya Israël. Biso bayindo na kati ya Bible tozali te. Ntango mondele ayoki bongo asilikaka te, asiliki. Oh, a interprete Bible na ndenge na. Est-ce que soki interprete Bible na ndenge na yo eza infraction? Eza infraction epai ya mundele parce que Mfumu Kimbangu aye kobotola ye bana na ye ya bayindo azonga na bango na lopango na Ingeta. Matondo mingi tata. Pamba te bakangaka moyibi na eloko oyo. Oh! Moyibi fo kanga ye na eloko oyo. Preuve tangible. Tokokangela bango kaka na Bible na tako bayaki kotangisa biso. Ingeta, tokei. Tokozala na mokanda na biso ya lokumu. Na kati na yango ekokomama makambo oyo ebombama mpo na loposo moindo. Ingeta. Mpe bongo bana ya Kongo. Ingeta. Mokanda mwango mokokomama na makomi maye ngai moko nakoya kotikela bino. Matondo mingi. Mokanda wana ekokomama na ecriture oyo ye moko Mfumu Kimbangu akoya koti, nde wana ekobengama buku ya lokumu to livre sacre ya Bayindo. Balongo nke likambo to likambo te. Nlong motangisi akoya. Motangisi akoya yambo ete ngai nazonga, mpo ete akoka bongo kokoma mokanda mwango, mpe bongo abongisa nzela ya boyei bwa nga. Matondo mingi. Motangisi esengeli aya mpo abongisa nzela ya mokonzi wana. Bokoba. Akobundisama na bandeko ya tango na ye, kasi moke moke ebele ya bato bakoya kososola mpe bongo bakolanda maye oyo azali kotangisa. Ingeta bokobi. Pamba te soki motangisi wana ayei te, nani akobongisa bana ya Kongo? Pamba te Koya ya mokonzi ya nguya ekozala matata, pasi mpe mikakatano. Te nde na yango esengeli ete bana ya Kongo yambo. Bazwa bososoli oyo wana yambo ete maye wana makokisama. Matondo mingi. Boyebi nanu te nini oyo babengi etumba ya molimo? Ntango oyo bana ya Kongo bakobanda komilongola na bowumbu, mboka nyonso oyo ekomeka ete ekanga bango nzela ekozinda na mai. Ingeta. Balongo nke! Balongo yenge muzulu! Yenge bantoto! Bana ya Mfumu Kimbangu yenge muzulu! Yenge bantoto! Tokomi na ngonga ya matata. Po tango Mfumu Kimbangu sikoyo abandi kolimbola makambo wana, alobi suka suka na tango yango nde mokonzi ya nguya akobotama. Mokonzi wana ya nguya akoya po ete akangola bato. Ye moko Mfumu Kimbangu akozala na kati ya mokonzi wana. Ee, esengeli moteyi aya mpo abongisa nzela, pamba te koya ya mokonzi wana ekozala ya somo, ya somo, ya somo. Alors ebongi bato bamilengele, bamizwela bongo boyebi. Kasi oyo akomeka kobundisa lobiko ya bayindo na tango yango, esengeli azinda. To mpe bongo akozi, akozinda. Elobi bongo Mfumu Ki. Tango kaka aza koloba lolenge wana, mbala moko akotaki na losambo. Akotaki na losambo, losambo wana mpo na kobelela milimo nyonso oyo esimbi mabombami ya mokili, kolandela bileko bya tango. Mpo ete bandeko na ngai. Soki maye Mfumu Kimbangu alobaki te bana bakokende na mikili ya poto, bakokufela kuna, bakokufela kolia na komela ya kuna, ebele bakozonga te, eza kokokisama, tozomona yango na lelo. Bongo boyei ya bokonzi ya bayindo ekozanga kokokisama? Ekokokisama, kasi balobi yambo nanu esengeli bana nanu ya Congo, donc Congo, babongama, bamilengele, basala makasi mpo basosolisa bandeko na bango mpe basosolisa bayindo ba banso. Alobi koya wana ekozala na nguya, me oyo akobundisa akoyoka oyo ya ye, oyo akobundisa akomona oyo ya na lelo oyo na esika tokomi, na esika tokomi, mpo oyo eza masakoli ya yambo ya 1921 na Mbanza Nsana. Soki tokoti na masakoli oyo ya 1944, ake kosakolela bokonzi ya mboka. Asakolaki ti na bokonzi ya mine. Na bokonzi ya mine ekozala ntango ya bonso ya bonsomi, ntango ya bonsomi na bokonzi ya minei. E na lelo soki toza kotala boye na esika oyo tokomi, mindele epai na bango ekomeli bango mobulu. Mindele lelo batie miso na Congo, balingi te bonsomi ya Congo ekoma ya so ya solo. Nzoka na ndenge towuti kosala ba election na biso na misolo na biso, pouvoir ya Congo lelo eza na maboko ya peuple, eza na maboko ya peuple. Alors soki bokonzi eza lelo na maboko ya peuple, esengeli peuple asala nini? Abatela ya yango. Kasi bayindo bososoli ezangi, baza nanu kotia miso epai ya. Alors mpo na yango tosala nini? Yambo ya kokota na bizaleli nyonso wana, Mfumu Kimbangu tango oyo asilisi koloba, akotaki na losambo. Mpo nyonso ekokisama, esengeli milimo ya bakoko, milimo ya banlongo esala, ekota na bayindo ba banso, mokili mobimba ekota na kati ya bilakeli wa wana. Yango wana banso tomilengeli na mokolo mwa lelo mwa bokanisi mokolo mwango, biso mpe sima ya koyoka masakoli ya Mfumu Kimbangu, Biso lokola tozali bakobi ya mosala mwango, biso wana lelo bangunza na babundi na biso. Biso wana mpe tokei kosaka. Esakaki Mfumu Kimbangu mpo na mabele na biso, biso mpe tosaka na oyo ya biso, na mabele ya bakoko na biso. Solo mpenza Mfumu Kimbangu, bino wana ntango nyongo ya Bayindo ekomaki na suka, Tata Mokeli atindaki bino, botelemaki na mobu koto kokama libwa na 21 mpo na kososolisa biso, mpo na kolongola biso na bowumbu mpe mpo na kobikisa biso. Kasi loposo pembe atalelaki likambo lyango na liso ya mabe, nde bongo basalaki makita ya mabe mpo na koluka kokanga bino mpe mpo na koluka kozipa solo yango. Na motindo wana, Bino, sima ya kosakola maye manso bosakolaka, nde bongo bokotaka na losambo, losambo oyo bino bobelelaka wana na mokolo mwa lelo. Biso ba bino bakitani mpe bakobi mosala mwango na botalaka pasi ya Bayindo, na botalaka mayele mabe ya loposo pembe, Na kotalaka manso manso ya mabe oyo baza kosala biso, oyo toza kosala na biso na biso na kozanga koyeba, Bayindo tobomani, Bayindo tolesani, Bayindo tosalani mabe ya motindo na motindo. Solo mpenza, eza komonana lokola ete likambo oyo ekozala na suka te. Tata, bino lokola boponaki bangunza na bino, lokola boponaki baponami na bino, lokola boponaki babundi na bino, elingi koloba ete likambo oyo eza na suka na yango. Na bozalaka na suka na yango, yango wana biso toye lisusu na Mbanza Nsanda, lokola bino na kati ya Mbanza Nsanda wana, biso na Mongo Kongo, mpo na kobelela, kozongela lisusu maloba na bino, ete nguya mpe bokasi oyo esalaki na kati na bino na ntango wana ekoka lisusu kosala na kati na biso na eleko oyo. Nde na bongo moko na moko banso ya bana na bino bazali bongo kofongola ya bango bibebu mpo na koloba lisusu maloba ma bino maye bino bolobaka na ntango wana. Wana banso Tokokota bongo na kati ya maloba ya Mfumu Kimbangu mpo na koloba ete tosengi na bino bilima bya likolo. Tosengi na bino bilima bya likolo. Ebandeli ya kozala na biso. Ebandeli ya kozala na biso. Tosengi na bino bilima sambo baye bovandaka na bokonzi bwa Tata ya nguya inso. Tosengi na bino bilima sambo baye bovandaka na bokonzi bwa Tata ya nguya inso. Tosengi na ebimeli ya moi. Tosengi na ebimeli ya moi. Mpe bisika moi akolalaka. Mpe bisika moi akolalaka. Tosengi na monyele mpe na ngele. Tosengi na monyele mpe na ngele. Tosengi na bino Tata Mokeli wa biso. Tosengi na bino Tata Mokeli wa biso. Tosengi na bino Tata Moyangeli wa bato. Tosengi na bino Tata Moyangeli wa bato. Tosengi na bino bilima bya mabele. Tosengi na bino bilima bya mabele. Mpe bya mopepe. Mpe bya mopepe. Tosengi na bino bilima bikoyangelaka mai mpe moto. Tosengi na bino bilima bikoyangelaka mai mpe moto. Mabele ya bakoko na biso batikela biso. Solo mpenza, lelo biso tozali kosangana ntango ya biso bokonzi na biso ezonga, bolamu na biso ezonga, kasi epai ya loposo pembe, bango wana bakota na mpasi. Tosambeli banso. Kanko mukinzenze kankanda mpembe kankanda ndombe katundu kakuaki kakukati kakunzila kakinzumidila kakukana akokele katata isande balongo. Elama eyala kwala sala, esangwa lunungu na kwa mokili. Zulu. Yenge Bantoto. Ingeta, totelemi, tosimbani moto na ndeko na ye. Tata Mokeli apesa biso bolingo, atinda bokabwani mokili ya poto, tozongi na bisika na biso. Eza kozonga biso moto na moto na ye, kozonga yo moko te. Elembo ya bondeko oyo Mfumu Kimbangu alobi, zonga na ndeko. Zonga na ndeko. Bomoko epai ya Bayindo, bokabwani na mikili ya poto. Bomoko epai ya Bayindo, bokabwani na mikili ya poto. Bobola Na mikili ya poto bozwi epai ya bayindo. Bayindo bapambwama se kopambwama. Ingeta na losambo ya Mfumu Kimbangu. Nde bongo bangunza. Ingeta bolingo ya solo bawuto tika baninga bango wana baza kozonga. Ingeta. Ya Kimpa Vita, Nengwa Mafuta, ya Vita Nkanga. Balongo ke Ingeta bangunza ntango na biso eza kosunga biso na mosala mpo tobunda na bango elongo. Mfumu Kimbangu alobi bomoko epai ya Bayindo. Epai ya ba mindele bokabwani nde na tango oyo ntango nyonso tosemboli ya biso maboko. Bangunza totomboli ya biso maboko. Nkangu na biso mwasi mobali mwana moke mokolo kulutu aza nanu na kati ya libumu, aza nanu na mokili ya molimo, akoya na mikolo ekoya to na bambula ekoya, kolandela mokolo mwa lelo oyo Mfumu Kimbangu asengelaki bayindo mapamboli mpe alakelaki mikili ya bapaya mabe. Mpo na bino banso baye bozali awa, mpo na banso baye bazali mpe na bisika mosusu baza kobelela nkombo ya Mfumu Kimbangu, mpo na baye balingaki koya kasi bazwi ntango ya koya te, mikakatano ezalaki na bango, tika ete na ngonga oyo bangunza basemboli, batomboli ya bango maboko likolo, kosenga Mfumu Kimbangu ya bino bana na tango oyo ya bokokisi bilaka ya tango ya misato ya boyei na bino. Ekoti biso na ngonga oyo toza na oyo tokoki toloba te. Ya koloba ezali kaka ete maboko maye matombolami likolo ezala bongo ya bino moko elongo na bango. Maboko ya bana na bino esembolami mpo na kosenga mbula ya mapamboli, ya makoki, ya bozwi, ya bomoi, ya kozala na bomoi na bango, mpo ete soki bino moko bokaniseli bango te, soki bino bopamboli maboko na bango te, soki bino bopamboli bomoto na bango te, mpasi ekozala. Nzokande ntango tokoti ntango ya sika, ntango ya misala, Tango ya nguya, tango ya bokasi. Eza koloba biso bongo, wana tozali kosenga epai na bino lokola toponamaki tozala motu ya bokambi ya bangunza, nde bongo bangunza banso balatama na nguya na bino moko, Tata Mokeli ya bikelamo binso, na nzela ya Mfumu Kimbangu mpe balongo banso. Wana ezali bongo kotinda bango mapamboli esopanela bana na bino, nde bongo bangunza banso topamboli nkangu. Tika ete bopambwama na bino, bopambwama na bino, bopambwama na bino, bino na bana na bino na bana ya bana na bino, kino bileko 16 mbala misato. Bankumu batondisama na nguya, bazonga bakonzi ya mabele. Bino bozala bazwi kasi babola te. Bisika binso bokozala, bokozala lokola nzete ya safu balona na esobe, moi makasi, bato banso bakokimela bobele esika nzete wana ya safu mpo na kozwa kimia. Na kati na bino bokozala lokola. Nzete balona pembeni ebale atikala komona elanga ata mbala moko te. Maloba mabe mpe makanisi mabe mpo na bino ekozala kaka lokola mai basopela libata, ekotikala kokota na kati na bino te. Ingeta, bokola bomoi molai, bozwi se kozwa na kati na bino, bozwi azala ndeko na bino. Mapamboli ndeko na bino, kozanga monguna na bino ya yambo. Bobola monguna na bino ya yambo. Botondisama na mapamboli ewuti na Tata Mokeli na nzela ya Mfumu Kimbangu, ekomeli bangunza, etondisama na bino banso. Ingeta, matondo, matondo, matondo. Tokoki na biso lisusu kovanda. Balongo nke nde na bongo biso banso tolandi masakoli ya Mfumu Kimbangu. Na bolandaka masakoli ya Mfumu Kimbangu ekomisi biso na esika tomoni ete bokonzi oyo Mfumu Kimbangu alaki ezoya na bokonzi misa misato. Tolanda malamu. Balongo yenge muzulu. Tozali awa mpo na kobundela bayi bayindo bazangi boyebi. Bokonzi wana eza koya, ezali na bokonzi 3. Ntango Mfumu Kimbangu azosakola maye wana, alobi na baye bakokende poto na nyonso, ndenge nyonso ekolekela na ba trahison nyonso ekosalema, Mfumu Kimbangu alobeli yango. Sikoyo alobi tomilengele, parce que kanda ya Tata Mokeli ekoya. Alobi kanda wana ekozala somo, me mpo na yango esengeli bato bamilengele, bayeba. Bandeko na ngai, tomilengele solo, mpo mokolo ya lelo soki tozali kolanda manaka ya Mfumu Kimbangu malamu, tokoloba boye epai na biso nanu yambo bangunza. Bangunza, bomoko eza na ntina makasi, mpo ete biso bangunza nde tozali motu ya lobiko ya bayindo. Mai tosololi awa awa ya Mfumu Kimbangu, eske na mangomba mu Yesu balobelaka yango? Na mangomba ya Islam balobelaka yango? Ya Kibuda balobelaka yango? Lokola balobelaka yango te, siko motango ya bato oyo basambelaka na mangomba wana na biso na bango, banani baleki ebele? Bango baleki ebele. Elingi koloba ete baye wana bazangi boyebi, biso nde toza na boyebi. Alors soki toza na boyebi, ezosenga biso tosimbana, mpo ete bandeko na ngai, kotala bilaka ya Mfumu Kimbangu, kotala bilaka ya Mfumu Kimbangu ezolobela biso ya mingi. Po ntango alobi te moto lisusu epela na mikili ya poto, me soki boza kotala mikolo ya lelo na mikili ya poto, nini eza kuna? Moto. Parce que prophétie ya Mfumu Kimbangu ezali kosala mokolo na bayindo. Lelo ebele bakufeli na mikili ya poto, bakomi kutu kotumba na bango, bazozonga na awa te. Masakoli ya Mfumu Kimbangu esengeli bayindo bateyama. Soki totali bitumba oyo tozalaki liboso kolobela mingi religion, bongo na bileko eleki tobandaki kolobela mingi politike. Bozolanda, tolobeli politiki, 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 ti sikoyo politike eye koorganiser baélection. Baélection eleki na kimia. Soki sikoyo eteni ya politike na Congo awa tolongi, topesi bonsomi, mpo bokonzi oyo eza lelo evandeli na etinda ya mindele te, eza bokonzi ya coup d'état te, ki mindele baye kosala coup d'état awa. Eza bokonzi ya baélection, malgré bazosala mayele mabe mpona koloba te baélection ezalaki truqué. Ezala truqué, ezala truqué te, biso tolobi ezalaki truqué te, parce que ezalaki baélection na biso. Bango. Basalaka epai na bango, toyoka mpe bato mosusu babelela baboya na ba resultat, mais etikala bongo. Biso mpe totia commentaire ata moko te. Ba Russes bayokaki te ba Americains baza ko s'en prendre na bango mpo bango batrikaki soki bakotaki na ba election na bango, mais Trump aza wana. Verite des urnes kuna ezolobama te awa. Alors biso awa sikoyo tozala mayele ete na ntango likambo ya bonsomi ya politike eleki, sikoyo toyeba tokomi na ntango ya mosala. Esika wapi likokisi ya Mfumu Kimbangu, mondele akokoma mwindo, moyindo akokoma mondele. Donc elingi koloba sikoyo tokomi na ya misala. Ntango ya misala, esoki bolandeli ata politike, maloba ya politike, bokolanda yango malamu, politike mpe aza kokende na likanisi ya mosala. Nzoka nani akosala mosala, leta to population? Mais mosala nini population akosala? Bino bokanisi ya kokende kozela bakompani, kobenga mindele baya kosala bakompani awa te. Bana na bino, eh? Na bino moko nde bokoti na ntango ya misala. Elingi eloba sikoyo mayele ya sika eye epai ya bayi, mokili ya sika eye epai ya bayi. Donc tokomi na ntango sikoyo nde tozosolola lelo le 10, ndenge tozobanda lobi. Botala na mokili ya bayindo, bokoyoka kaka bayindo basali eloko boye, bokoyoka kaka bayindo basali boye, mais mindele bakobanda kozinda kaka se kozinda. Yango wana bangunza, ça ne sert à rien tobendanaka. Mais ya motuya ezali biso banso totala kaka na direction moko kaka mfumuki. Na bongo liteya na biso tokokende na yango lelo, tosanganaki mpona kotala masakoli ya Mfumu Kimbangu elobi nini, tokomi na yango wapi, tokomi na esika oyo Mfumu Kimbangu alobaki mondele akokoma mwindu, mwindu akokoma mondele. Tokomi na esika oyo makokisi oyo Mfumu Kimbangu alobelaki na ntango wana te baye bakoya bakozwa bonsomi, bakoteka bokonzi ngeta. Kasi soki toke na masakoli ya mibale, toza komona ete sikoyo ekomi na ntango moyindo azwa mayele, mpo balobi te esengeli moyindo azwa mayele mpo bokonzi ya Nkwatulendo ekozala bokonzi ya kanda makasi, kasi yambo liboso nano ebongi peuple azala prepare, bongo ayeba aza nani. E soki tokomi na esika yango sikoyo, toyeba ete tobandi sikoyo ntango ya mosala. Nzoka baye bakosalaka bakozalaka bomoko. Alors bokanisa na likambo oyo biso banso. Bandeko bakendeki koyekola motuka. Ntango bake koyekola motuka, kobongisa yango, mpona kobongisa kwado, azwi bapine na ye, ake na yango, ake kobongisa yango epai na ye. Bozolanda, kwado ake na yango, électricien mpe longola biloko, électricien oto longola basinga na bisalelo nyonso ya courant ezalaka na motuka, ye mpe amemi, ake na yango epai na ye, ake kobongisa epai na ye. Moto mpe abongisaka bapare-brise, ye mpe alongoli bapare-brise, ake na yango epai na ye. Moto mpe abongisaka baboîte de vitesse, mécanicien wana azwi boîte, ye mpe ake kobongisela yango epai na ye. Mécanicien mpe ya moteur, ye mpe ake na yango epai na ye. Tôlier mpe aye akomboli batôle nyonso ya motuka, ye mpe ake na yango epai na ye. Garnisseur mpe aye amemi bakiti na biloko nyonso, mutu na mutu ake na yango epai na ye, ake kobongisa. Peintre mpe na couleur na ye ake kovanda na yango, azolambaka couleur na ye kote azali, azolamba. Babengi pa ajusteur, aye kozwa châssis, ye mpe ake na yango. Moto na moto ake na ngambo na ye. Balongo yenge muzulu. Bato bazozela motuka mpo bakende. Mutu na mutu na coin na ye na esalelo na ye oyo ayebeli mosala. Hein? Motuka wana bokomata yango mokolo nini? Kwado alobi ngai naza meilleur kwado. Botala nga nde nazobongisa bapine na ngai na coin na ngai. Asilisi bapine na ye azobandelaka yango kaka. Tolie mpe asi asilisaki ma azokonka kaka manzanza na ye kon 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 kon. Mecanicien mpe kuna ajuste mabe akende na tour mabe mutu na mutu na coin na ye. Chassis mpe etikali kaka wana. Electricien mpe na biloko na ye na coin na ye. Garnisseur mpe na biloko na ye. Hein? Bo imagine bino moko. Soki 10 ans bato wana baye te na bisalelo wana batya yango esika moko. Pendant 10 ans nini ekoleka? Hein? Sikoyo ezosengama nini? Otie loboko boye, tia boye, otie, kende obenga kwado, benga kwado, benga electricien, benga tolier, obengi, benga mecanicien, obengi ye, bango nyonso na bagarniseur. Sikoyo yo zonga, benga bango baya esika motuka ezali. Allez, bokangisa, botya ba pine na place. Eh, bozwa epave, botya na place, toli azongisa. Electricien mpe asali, garnisseur mpe asali, baminda nyonso electricien atie, peintre mpe aye kotya mokobo. Sikoyo tokobenga nani? Mokumbi aya kokota mpo motuka na biso esala nini? Na soki tosangani motuka matondo mingi. Elingi koloba makambo nyonso Tata Mokeli apesa biso, totika kodondwa na yango na bakwena. Po mbala mosusu oza kwado wana oza nango ezaka bapine ya pamba. Mbala mosusu electricien oza kaka na bapiese electrique ya pamba. Mbala mosusu oza tolier oza kaka na epave ya pamba. Hein? Ingeta. Me boyeba boye, soki bowumeli mingi na bakwe na bino, mutu na mutu na nini na ye oyo azwa kolo chassis akoya na moteur ya sika ye na biloko ne ya sika e soki alatisi motuka ne ya sika hein? Atelemisi yango wana yo na pine na yo tokotala okosuka na yango na kikwado na yo. Yo mpe electricien okosuka na biteni na yo, okozanga esika ya kotia, okotikala na pine no wana, nayebi te ekokumba yo wapi. Kwado pine na ye ekumbaka ye wapi? Mecanicien moteur na ye ekumbaka ye wapi? Tolier epave na ye ekumbaka ye wapi? Alors soki tokoya na nkailu na biso nyonso toke liboso, soki te kolo batu na ngonga oyo hey! Aza complet na biloko na ye oyo bino boza nango ndambu ndambu ndambu. Ndambu ndambu ndambu. Bosangani ya bangunza esalisi barate ebele ebele. Alors chance oyo bapesi lelo tokumba na masolo bandeko, mpo bapesi sanza oyo eza sanza ya kosenga na boli bolimbisi. Yango kutu beta nanu ndeko na yo, loba ndeko limbisa ngai na nkombo ya baninga, tolimbisana, tolimbisana yaya eta mpo ete nga nalingi nazala moto ya ti ya tina. Alors soki bino bokosala te, boyebaka te Mfumu Kimbangu azali na bana na. oyo bakosala. Alors totia bokabwani te, kasi totia bolingo. Yo eh, oza makolo milai, tokotinda yo obukela biso manga oyo eza na likolo. Yo oza mokuse, yo nde tokosala odusolela biso na lidusu wa wana. Ingeta, yo moto ya monene, okoya kovandela sanduku na likolo mpo biloko oyo totie na kati tokanga kadena. Ingeta. Yo mpe mutu ya moke, yo nde tokotindika okota mopanzi na tunnel wana mpo yo oza moke. Donc mutu nyonso aza na ti na tina. Ingeta. Yango wana tika nayamba moninga na ngai ya Ingeta. Matondo mingi. Kalongo Yenge Muzulu. Na kati ya kokokisa bilaka ya Mfumu Kimbangu, likabo oyo yo ozwa, soki ya kikwado, soki ya ki-electricien, oke kovanda na yango na ndako na yo to okokende na yango esika motuka ezali. Mituna siko motuna wana ntango ozozonga na ndako, oboyaka kosangana ya bangunza mpo na mpo Mfumu Kimbangu alobi mundele monguna oyo akaboli bayi ye Mfumu Kimbangu aye kosangisa bayi lokola tobandi ntango ya sika, mondele akokoma moyindo, moyindo akokoma mo ah, elingi eloba moyindo, ndakisa oyo mokili ekola français français, parce que alobi bakoloba minoko nyonso ya mindele, kasi nyonso wana ekosuka ekokoma eloko pa otala ngangu za ntoto wao. Ingeta, moto ayebi oloba français, ye wana nde balobaka aza maye. Oyo alobaka portugais na anglais mpe balobi aza maye. Bango wana bakendeke kodirige bongo te. Biso bato tolobaka kikongo, tshiluba. Meka nanu koloba monoko na yo kaka yo moko. Loba nanu kaka monoko no yo moko. Lobaka yo moko. Balongo te. Monoko ezanga titre. Me Mfumu Kimbangu alobi monoko wana nde lobi yango ekozwa esi. Bolakisa bana na bino balobaka minoko na tata, ekomami bongo eh? Ingeta na 15e point ya prophétie balobi boye: mpo na yango nabondeli bino. Ingeta. Nabondeli bino bomona pamba te mpe bomona pamba te minoko na bino ya mboka mpe bongo bolakisa yango bana na bino na bana ya bana na bino. Bolakisa yango na bana ya bana na bino. Bolakisa yango bana ya bana na bino. Ingeta, balongo te. Ingeta, yaya, lobelaka. Bolakisa. Na monoko ya mboka. Lusonga bana na bino, lusonga bana benu lingagada. Ingeta, naka yaya, naka, naka. Ah, yeyo. Ah, yaya, bandela. Lusongila bana benu lingagada. Ingeta, yaya. Green. Ndingagada lokolo oyebi yango ma. Matondo mingi. Ingeta, aluka susu mosusu. Ndingagada. Tata ya mpungi na suka yaka. Lusongela bana beno ndinga ya vata dieno. Baluka lisusu. Yaka. Yaka ya ya ya. Ayebi te. Ayebi te. Ayebi te. Ayebi te. Yo moko mpo ozela. Ye papa biso toyebi kikongo te. Oyebi kikongo te mpo na nini? Ah, emonani yo oyebi ka Swahili. Mais papa biso toyebi ka lingala. Oyebi ka lingala. Papa lingala. Papa Ka lingala papa. Français te. Te, français toyebi te. Quel est ton nom? Nayebi te papa. Matondo mingi. Alongo te. Eh, balobi totangisa bana na biso minoko na Wana nde ntina na biso ya lo ya lobi. Balongo nke tata koba. Pamba te ekozala na ntango oyo minoko nyonso ya bapaya ekobosana. Balongo ke seke ndenge Mfumu Kimbangu alobi na mikolo ekoya français ekokoma lokota ya zo anglais ekokoma lokota ya zo Tata Mokel. Zela tata, soki sela noka wana. Koko, oyebi koko te? Koko. Nani ayebi koko na français? Oyo ayebi koko na français aya awa nakopesa ye 5000 francs. Oyo ayebi koko na français aya. Yakozwa 5000. Oyo ayebi koko français. Yaka. Koko na français. Mata. Koko na français. Eka sucre. Sikoyo canne à sucre. Hein? Oyebi nzete oyo mokonzi atambolaka nango na français babengaka Le canne. canne, eh? Elingi koloba canne wana na lingala Nzete. Elingi koloba nzete. Sikoyo soki olobi canne na lingala olingi koloba olobi Nzete. Nzete ya Canne se. Nzete ya sukali. Sikoyo soki olobi nzete ya sukali, eske nzete ya sukali eza koko? Kasi na bokasi olakisi zwa kaka 1000 francs. Elingi eloba koko na français ezalaka te. Hein? Ingeta. Nzete ya sukali. Hein? Sino te mpe manga mpe bakobenga ye mbuma ya ingeta balongo nke. Ah, donc boyindo eza mayele mingi hein? Oh, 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 biso tobengi koko koko. Mosusu Muntie. Hein? Babengi nini? Muntienga. Muntinga. Muntenga. Yoka nde bazolambela ngai yango awa. Ah, mutu na mutu benga yango kaka na monoko na me na français ezalaka yango wana. Bayindo, tozonga na boyindo na matondo mingi. Matoi ya koyoka na ngonga oyo. Tata Mokeli alingi biso mingi ya solo mpenza. Mokolo ya lelo, mokolo ya esengo mpo na biso bayindo. Tolandaka Mfumu Kimbangu mpo azali bosukisi niongo ya biso epai ya loposo mpe pembe. Noir sur blanc, preuve emonani ete kotelema ya Mfumu Kimbangu na 1921 ezali mpo na biso bayindo tolongwa na bowumbu. E mpo na kolakisa te ezali bango masakoli maye bango basakolaka eza komonana na miso eno lokola eza kokokisama oyo esi ekokisami na bongo. Tokebela oyo mpe ezali koya ekosala kaka nini na bongo. Tosala ngele libela. Soki alobi bokabwani epai ya mindele, bomoko epai ya bayindo, salela yango kobanda le. Soki alobi minoko ya bapaya tobwaka, tozongela minoko na biso, banda yango kobanda le. Tokumisa biteyelo na. Alors ezaleli ya koyinana oyo ekotisi bokabwani na bandi, Mfumu Kimbangu alobi malamu na masakoli na ye, ezali bizaleli ya monde, kasi ya Mfumu Kimbangu ezali ya kolingana. Mpe bongo alobi milimo malamu esunga bana Kongo, esunga bayindo. Sunga ndeko na yo, sunga ndeko no na likambo moko. Nga nake kovanda nasunga yo, telema. Nga nasungi yo na kotelema. Ntango kozonga ndako, eh? Bongo futa transport. Nga nasungi yo na wana, yo mpe luka osunga ndeko na yo. Tosukeli awa na nkombo ya Mfumu Kimbangu mpo na lelo na eteni ya yango. Maboko, maboko, maboko makasi, maboko makasi, maboko makasi, maboko makasi mpona mateya, maboko makasi. Ngenge Vantoto, Ngenge Muzulu. Ya solo bandeko, wana ezalaki mongongo ya Mpemba Kalunga na nzela mosali na bango. Nde bongo mateya ya motindo oyo ezali kodéboulonner bavices oyo mondele akanga. Soki awa te, okokuta yango lisusu wapi? Nde na bongo soki tosepeli, tolakisi elembo ya bosepeli na biso.